Te moto komonisa mpasika nga ye. Yango nazolinga te okende mosika nanga mama. La vie nanga mobimba ye mbonga etambola na esprit na yo. Rigani RG Batiki ngeza lokola soso batiki ye pene ya bakombe kombe. Frédéric Lendwe Azata na assurance kovivre te. Assurance nanga yeza yo. Oyo jalaka pene nanga. Baby Patra Nangona monaka yeza lokola mwana bapesi ye libele ya tango. Jonas moins de 10 ans Motema nanga ekoma kosufrir mingi na bolingo na yo. Wilson Luka Chancy Tukila Wisi Berti Président Papi Mutombo Merveille. Ah oui, bonjour. Balandina biso ya Eza Makambo TV. Bien, c'est votre humble serviteur Merveille Koueditou comme maestro de la presse congolaise. Bien, nenge kaka na lingaka mingi kopesa bino ba information na le lingo isengeli na onesto ezoleka voilà. Aujourd'hui tozolobi likambo ya déveloterie, likambo ya déveloterie et bandaki lobby mais du moins batu ba zui ta ya ko beta yango te vi que baté ba exiger moi biloko ebele ba exiger ba moi biloko ebele makambo changer na kati wana nabi ki ba benga ngai moi trop parce que toza moko ya batu o to beta rapper ba déveloterie yango voilà donc c'est ça toza moko ya batu o to beta ba déveloterie yango alors il y a batu o ba peut-être bino oyo bozalaka un peu na ba confiance pas na biso bino o ba bobenga ramenga biso so qui il ba la merveille ndenge nini masolo développer eza ndenge nini alors c'est pourquoi j'ai préféré aussi la bino vidéo oyo pour que boye ba lo ndenge nini makambo eleki bien développerie toyebi ke tobeta yango ya de tobeta yango esenga kaka juste singaka photo na yo ezala nango ya 60/60 donc 60/60 ce qui est à la 60 donc carré wana ezala carré yango na ndenge photo basengaka entre tabayaka kosenga biso juste que pays oyo vandi et pays d'origine na yo pays voilà pays d'origine na yo pays ovandi pays d'origine na yo atoza congolais atoza na yo angolais atoza brazzaville mais ce que oza na kati ya Congo awa okoki kobeta na yo okoki kobeta na mais dis-moi ota pays d'origine na yo na pays oyo beteli dans la pays oyo beteli nde ota pays oyo beteli na ota ndi Congo so za no Brazzaville mais pays d'origine na ota Brazzaville vous voyez ota no Brazzaville mais du moins pays oyo betela kinde ota Congo to place oyo betaki ba blo ba senga yango là et puis ba yeko senga comment ba yeko senga voilà ba yeko senga voilà baye kosenga babilo mususu baye kosenga ezali mboka na yo basengi ba mboka basengi ba kombo et par après photo otindi photo so eza couple entre ta sopeza eza na famille otie famille ba osenga na nombre de bana oyo ko beta na bango ko tiango déjà ko déterminer on déjà le départ. Mais aujourd'hui, tout le monde qui est échangé. Alors, on a moins qui est dérangé, va te bêler. Bon, même biso voir, même biso peut déranger, biso parce qu'il se fait tout le cas moyen, go bé taper pour talaraga, tout le cas le lengeni ya koluka, peut-être ce pe simbilo bipé. Moi, tourne États-Unis malgré tout le ngana biso, t'es ok, ko vendre rapena kuna mais biso izara moi genre mo boké, yo beti moi tour. Ozongi na kina, ozongi na Congo parce que biso te keba poto qui ne l'équipe partout, hein. Qui ne l'équipe partout ba fantir te ntaba poto nan taba awa za moi jara hein moi ubangi moi couloir kimbuta moi vino mo boyebiti moi couloir kimbuta moi nini moi oshwe au sentir moi ba oshwe donc c'est que moi ba différent moi biloko wana na kinya et puis ça moi ba ezana ba standing nango on comprend alors c'est que ça ko kende kuna moi faux tour mais mingi Congo. Alors échanger pourquoi parce que mundele va comprendre que non biso pe ba congolais to betaka faux. Biso ba congolais to betaka faux, biso ba congolais to comme ça moi shida mo bu na ba jar mo bu. Que non lelo ngala ko ke beta na beti développerie na ngana gagner. Mais kolo mais so ya développerie au sala nini. Azui développerie o ngala gagner qui azui dossier na nga poisser la nga dossier na nga normal que non monsieur Merveille vous avez gagné na GDV loterie maintenant venez pour que na c'est la bino ba démarche yo moko enfin que non au sala nini aucun États-Unis.
Mais bato na biso ba comment na ba jemo boso zui bongo ye azui dossier na yo. Dossier na yo aluki sozi. Muto peut-être akokana azala mo ba très ya ngai merveille boy. Comprendre aluki muto mo azala quoi ba face le quoi ya ngai merveille boy ba moi ba morphologie moi normal ekokana azui dossier na ngate kel na ye. Atekel na ye donc azui siko tellement muto na opese abi que non muto a gagné qui a opesa ngara mon peut-être il y a des marches kak tout ça ne ba des marches et puis et si lango. Mais abi que non soit teka dossier peut-être supposons $3,000. Tout ça, $3,000, tout ça, $1,500. Alors, tu as un dossier de $1,500, pas morphologie, tu pas sozi nangai. Tu as un dossier de $1,500, et puis, $1,500, tu as un dossier, entre temps, ça, sur la démarche, ça, il y a un cas de donc, à préférer, tu as un gagné qui te a gagné qui. Vous voyez? Donc, à préférer, tu as un gagné qui te, ne place nangai, mouton a gagné qui. Donc c'est ça peut-être piler et peut-être et permettre que notre développerie et continuer qu'au bêta malolengo et bané qu'au bêta déjà. On comprend, il y a une base, il y a makamouana. Pourquoi piraterie et comme qui trop d'après biso ba congolais te bi que notre l'équipe mondiale na emaeli parce que ça bato na na mopena na ba ambassade yana pas cotiper interview boyo a cotiper interview. Ben interviewé na bango mundele pa yebi na yete ke muntu ezayete parce que biso ba africain to zala moi ba surtout sur la biga ki notre kokana na biso esili pour la mundele lobele loté mais je vous le dis il y a des gens au ba kena beta États-Unis d'Amérique qui wana na ba développer na ba chance na bango te ba développer ba beta ki ba gagner ki donc sous sa beta ki a gagner ki mais ye asali nini akei azui na ye pe akei na ye vous comprenez mutu mususu beta ki a gagner ki yo beta ki o gagner ki mais yo te mutu kokende ba te ki dossier ne pas mutu mususu wana sani akene États-Unis et lo ne bomi yango wana alors le yo munde la vanda habiter nga kongola ko leka na mayele te kongola ko leka na mayele te ndela za mayele ndela za mundele mundele aza mundele donc mundela otika la mundela o leka ka biso toujours na mayele ata mayele na biso ba africain ngoso ya ndenge nini mais mundele aluka toujours ko sala ba mise en jour parce que biso sala ba mise en jour télé do ya sali mise en jour na ye photo za la ya gaya photo za la ya gaya et sigi wana te il faut otia nini otia ozala na passeport faut na passeport mukando a passeport wana il faut ça nango o biso miso ezala ki no obeti na kutu développer obeta na développer ozala na kanda kutu o na passeport na te mobeti na développer lorsque on a développé donc comme ce que ça ba démarche comme luka OK na ba ambassade so ba passeport o sala ba nini mais lorsque on est à l'obit te lokwa bino bolingi ke no mutu mususu abetaki ale mutu mususu azokende photo longo la piraterie wana ba congolais mususu ba kenda te ça la démarche ça la démarche ba luka mundela na développerie asuba solide ba biton biso to beta meto kenda raté boy yo mundela ça DJ wana lobi ki non avant beta développerie non il faut ça déjà numéro il y a passeport na yo numéro il y a passeport na o tia yango déjà wana o tia date de quoi d'évaluation ce qui y a d'évaluation o tia date il y a nini ya akize o ba pese la donc date o ba betela ki yango na date o ba pese la ki yango o tia yango wana mundela lobi okokosa ye te okosa ye te sikoyo yango ekomi mwa bongo pourquoi parce que biso moko tozalaki base yango bakongolais baza mitema mabe bakongolais bazalaka bongo congolais soza nelo te moi jar bato banda ko gagner na ba développerie bango te bakenda ngana bi bato belo bakenda yete mtabeta développerie mtumsusa beta développerie mtumsusa gagner na développerie mais bazui dossier na bazui va finir surtout bato ba beta bato ba développerie ngo ofele obeti ofele ba peso ka papier mo bokei mais ya kei kuna le jour ba résultat atali ba résultat mo ki gagner a obenga yo te aluki munta teki dossier na ye soki 1500 non azui atena le pante apa bandi ko ba koleba mbongo ya ba démarche comme ça nde baliaka a bengo te yo ka sa bengo a go bengo te yo mwana mama leki na bango c'est pourquoi mundele pas lobi bon le quoi bino bolia ba tu koto yo ça va boza sko ngala la famille ngala mundele na pesa bino ne makam no la sabino lo lengi ni makamuzala yangwana bino bato bolia ba dossier bato
ya te belé na Kinshasa bana ko ganga ye bisonde ba tozana monopole ya nini bisonde tozaba na monopole ya kobetisa ka DV loterie biso to tina na DV loterie to organiser ba 1 million de personnes nana ye biso bato wana ba yeba na mindele wana te on comprend bato wana ba yeba ni na mindele wana te donc tinde eza bongo bato wana ba yeba na mindele wana te baza biloko te na DV loterie baza biloko te na DV loterie mutu aza te DV loterie za je ya mundele ye moko ezalaka loterie donc yo pe ko beta na téléphone na yo beta na téléphone na yo otindi so pe chance et sourire ba na jour résultat au gagner so le gagner mutu ça le bon ba démarche au luki so même mon père oza mo esprit ba ni au sali parce que ba mindele comme ça le roi ba propre bangonde ba comme ça le roi ba école que non na ko ça la suivi na ko simbisa boy po bino bo gagner to beta ba 1500 to to gagner to 750 personnes ba gagner ya wapi lokuta lelo biso yut boye ça mindele na te bolongola ba passeport bo ça la suivi bon marché bien très chers amis na sepele collectionner bino moment oyo ezalaka pona ko éclaircir bino ba oyo bolingaka DV bobetaka mingi ba DV loterie bomitungisa maki pourquoi ba ça lango boy oui parce que ba kongole ba mité ba mabe moi piraterie les trop mundela lobby pona ko éviter ko combattre ba piraterie ba fraude yango mundela sali nini asali jeu wana donc c'est que ayebi que non muto ko beta DV loterie faut beta ngo kaka na passeport na ye donc ezaka passeport na yo ndom to ko betela donc c'est que lelo so beto na passeport na yo lorsque yo zui elingolo banini mutu akoki ko pirater DV loterie na otia atekelango pa mutu mususu parce que mutu wana za na passeport na yo te donc bo suki bino batu boteka ba dossier ba to ngala bino to mona ni mbala sima big up